Sur vendre qui peut oui qui peut examiner moto dans ça moi le na coquette le ko la so ni ba na moto ba kati mutu chenette te ba yi téléphone te ko pesa e ngala comme la ville ko la coquette na zonga na ndoka ba parents coquette mwana wana so tete bien bijou moi princesse mwana ngala beaucoup de bijou na sambali ndiki na jia mwana maman avec fait comment maman mwana avant il y a ko vendre ngala ndako avant ngala to zonga avec akela na princesse alors que la princesse si la pardon vanda bébé yi mwana na bengi maman lekité mwana na ya bengi maman lekité tout ça na ba ime zuwa moi ya nini jaka za tata na hotel tu que pas toujours et le mwana va dominer ngati hotel kinga gauche hotel kinga loko nino zo bekan ni boye on dit que coquette you pour les amours mabe surtout tali bien penzo au les princesse na inane kaka. Pour ça, la génération moko, au tient moi na mal à l'aise na niveau moko, au qui ko imaginer te. Coquette na vie est dans la réalité. Moi dit les gens dondo a, tout la chose la qui là ça va pas y ba. So ka la qui sa domination aloba. Et le ko tira kinga na ko porter na yobo. Aloba le ko nya tira kinga, le ko ni aloba kinga ngala bimi zoba. La bibi ya zoba le passe nyoso to na mona nyoso kolisi mona tia comme grande fille au perdre maman na pisa ki au conseil na bivanda au liambuma ya malamu siko boza sike mona na peza mwana peza o aza penga mwana ndebi no bozo lenga lenga boza sika za peza mwana aza mwana balobini eloko abongo abimi na ndako akimi boso ba fentaki coquette mwana boso ba fentaki na je na ça na je ba feta ki oui ke bino pa bokamu sa ngai ya il faut tika loka la vie de kumba okeinda eloko nini yo ko bebisela nga makambo exige pe mutu te bosembo na ngande zo bo mwana ngwa azawa bimana pa ngai coquette bimana na bitika ena sila bozo saka bo bima kele solution ngote bekani tala tika no bo eza solution te bekani ko bengana ko masuka na ngoti aye alali na ndako yana mon po mozo ko sana kote langa apesa ya muziki nayo bosaka nini kelenda paso na pesa obi ke ngapenda tina se kwa za raison na bibi se kwa bipo tika na luboye sila tika na mama bakanda koketi nini nini ozosake oyo eza ndako ya libala ya na yo kobatela ngo abima nakosalika mabe mama nini nakosalika mabe mwana so abimi nini nakosala noko mabe olakisaka na moliere olingo boma na pamba ya na ngai kenda kende malembelika nini yesila ngaleki na mwana komo komaltetenga bo yesila lesasa ezake mona yebi verité mabengi ngala lo siko la vérité ngo c'est pas le moment ya koyeba c'est vrai que c'est ça comme ça et ça quand on précipiter le bombo il fallait ya nango mabengi ngalo bien c'est que on a le bien na benga na yote me o memeni ya mumukula lesika na benga na tokona ndofika pour ça yo za mwana mama na ngai yote me o memeni ya mumukula yo pe fata la peso ya zo loba yo konda na princesse yo mane kende na to mona na baba sila yo kana sila yo kana le mo pamba sila kana sila pamba la yo mama mwendeni nini vanda na tika nini okay yazolela sikobo comme singa kizengi na bina das nini na kati na bino Attends, s'il te plaît. Dis donc, tous en nombre, tu te réfléchis pénal. Même ceux qui n'ont pas de sac, qui font qu'il y a place qui est important. C'est ça qui est important pour toi. Attends, s'il doit arrête de m'énerver, s'il te plaît. Je veux pas que tu m'énerves. Franchement, tu commences à m'énerver vraiment. Remets-moi mon sac. Je vais pas partir sans mon sac. Trido dans la ligne. Et c'est la nuit on a coupé ma tête. Boni boy, on a qu'elle est sourire, qu'elle est sourire. La gagne de bon fait ça. Na gagne de maintenant là. Na zo lo parce que vraiment vous avez. Il y a ça raison quand il sac. Raison ils ont. Oh, ça sens te. Rien à sens. Boni boy ko. Oh yango yondo zona zona irresponsable. Yana bina lobela ko na ba comme 9000 1000 francs ba 2000. Ça sont tous à sac à moi sur kanganga. Boni boy ko. Mais oui, tu es un foirier. Un vaurien, je te dis. Espèce
pièce d'ordi. Ok, merci. Pesa nga sek na nga na ke. Non, Pesa oko pesa nga sek. non, pio sous te kende. Ah Mais bon. ça, ça enfoiré, baganga na plo 9000 francs kende na pio te. Ok, vagabond. Na tike Merci, le Nandimi sac. na vagabond. Na tike le sac. Yana na lote. Yo kasi na ni. Merci. Yana na loko Merci, kutu tika na te. nango. Tika na nango. Yana Na loko vagabond. te. Kende Tika na kasi, nango po kende. rozo loko to mona pelo mo pe to na Kende. tête. Je m'en fous. Non, ya pe su. Oya To te. moni saki non sengo lisusu te. Kona opia pete. Na ko sengo Nanga na ngote. pesa kuta mama, To tena moni nga finga, sengo saki yo. informé. Longo langa komba suri baksa nga kombo mususu. Vagabond. Nandimi na vagabond. Na mono landanga nde na obelo na miso bat oyoka soni. Vagabond penza. Komeka kutola na. Yo finga vagabond. Yo vagabondage oki kende. Eh, ta obenga finga vagabond. Yo ni ma vagabondage na makasi. Na tu sac na tika nango. Na tika na sac. Papa yango moni nalingaki osolola na yo bango ozalaki na bacourse nasengaki excuse talaka oza mobali na biso oyokaki yango moni nayokuta nayo eza mpasi papa eza mpasi ya kozwa mwana na bomwana ti akomi grande fille otikeka aboye nayebi te nakoki mpe kokondane mama sila te nakoki mpe kokondane yo te parce que soki bozalaki na discernement makambo oyo nyonso elingaki koya te toza na bafamille mpe mosusu tokendaka kotala omonake mwana oyo bazolengela mpa baparent na ye ye te moto asalisaka libota mwana oyo ta mosusu bino bonéglige babie aosalela biso nini na vie na ye mais ye wana lelo tozomona bakomi bazobenga bango baprésident banani bahonorable papa eza mpasi mais moye tolobela yango eza te nga na osengaka yo pardon totya kimia na kati ya ndako parce que na ndako soki kimia eza te nyonso ekomarche te même ata badossier na yo omona ekomaka mwa mbilinga mbinga mwa kokoso papa limbisa mama sila pardon papa Jacques pardon papa na ngai ngai asepelaka soki na ye nakuti bino boza na esengo harmonie ya kitoko papa nayebi te eza mpasi eza mpasi douleur na motema mais tosala nini donc non toi tu bête porte non oyoke camarade nanga kokaka bashok te oyebi bie oyebi mwasi na ye bie asoli neti na seko ere lengo bibisi seko basololi vo même do na moni ka mama social ayebisinga ninga no nimero olekaka te nga mpe nayebi epa na bino te nayebi te ndenge bozalaka balela ozoleke yazo ye bazomonana te esika aza toyebi te totamboli ngai nde naza nazoba soki bozala baninga mosusu boyokokenda komela wapi aza epa na nga masila c'est vrai epa na bino naza kosante viens mets-toi ici nazalaki yango nazali kosante yango nga nabi ndenge kimi onga naza yango nayebi mwana na ngai ongo navani na ye mwana ngo kozala mosika te soki masila me aza akimia te kimia na ndenge omoni naza moboti nayebaki na esika moko papa toza na ye sikoyo aza ndenge nini aza mabe aolala bien aolala ndenge nini mama aza mosika mama aza mosika olala ndenge nini faisons ceci Marie dis après cesse masila ke yo oyebisaki eki yo nde mama na ye titi Marie soki makambo eza ya famille ya bato ya libota ya bato yo ozwi moto ake kovanda mpa na yo mama oye kaka lokola plante oyo koloba bo makambo ya famille ya bato fo bokota masila nga mpe na nzambe te ye nde era me makambo nini oyo mwana oyo famille ozasali mabe sila d'accord yebisa ye papa lobi elekana te atya makolo na ye jacques totelesika mwana azali papa jacques yo telema olanda presi esika azali kasi nga nalobi papa naza moboti est ce que oyebi ke mwana aza awa naza oyebi moboti camarade no aza wana esika mwana oyo abimbaka toyebi te solution mpe nazwani mama tokende kaka place na lokola tata na ye azoboya papa yokende kasi lokola mwana yokaka yo yokende kasi otala sika mwana oyelaka mwana mabiju me masila asali mabe papa nga akena na ye mwana sa kola ye bongo mpe botikaka yo oza mwana to oza mama leki ya princesse onga na yebi te to oza mutu moko bimi boko makambo ozoloka nanga nazoluka na ye boza nani
oyebi depuis kala za camarade ya princesse na komo obanga mpe kotike ye moko oyo okuta boetaka na age ne ana yebaki o masila mama na ye eza pasi il faut consoler ye aza camarade na yo fo yebisa ete mosusu mpe bakosi na bango ozomona ete mosusu mpe bakosi yebisa ye papa lobi zonga na ndako papa ngana yaka na yebisa bino c'est que tu as cherché Marina comment les Marina c'est Marina tala mais Marina c'est pas bien oyoki likambo osali wana sepe nango te Marina naza d'accord na yo te est-ce que nga nesi kokoyisa bonke naze pa na o Marina soki oyebisangaki olembi na o ngai nangaki epasi mosuna na place tange ebele okende Marina pourquoi koyebisa bango ke naze pana mpo bayolukanga Marina ok ya nini bafamille na nga te aza famille na nga te Marina nga na bango tokabone déjà c'est fini basala makambo na bango batikanga na continue vie na ngai nana baparent te na bimaka boye nauta likolo ya d'espace takiti mbaa moko bu atako yesu babota ke peut-être que bavante yo kino okuna okina okoyisa bango ke non aze pa na ngai est-ce que batunaki yo copine na salle pe ma kipeleke sango ya nini yango oza camarade na ngai na salle pe mabete ya non kipeleke c'était même pas la bête ya eza kaka na sens ke yo oza mwana ndako o comprendre eza ngo na sens ya mabete papa Jacques alinga ko ebi na kuti masila quand même alinga ko ya malgré makambo to mais na kuti masila na ebise ke nazana yo asepeli semble t'aime beaucoup balinga ka ba okende sko gosani Marina ozangi pasa okende to nini okende ka pone bisa bango ke ça pas de sens parce que toi qui na yo tikalo yebisa ngate que jamais que princesse nina kibo na oleke pa bino kuna na yebisa bango tikalo yebisa ngate Marina te tikalo yebisa bango ngate c'est pas la meilleure. Je suis pas contente. Ne te fâche pas na lobby ka ponga pe na obanga l'état te yaya. Ba kanga poseni. Obombi criminel awa. Calme-toi. Ke loba kinga na criminel ba okanga awa. Nga pe na salle na nga mabete ata so boye okende te. Mais au moins ba ebiki tozana yo. Vous comprendrez? Maman. Batika ngai. Vous en êtes fière mwana masila. Na mwana batika ngai. Na kuta ko de côté. Na ba peut-être la masona mamote ko peut-être masona mamote baba na bonding na bango baba na bomengo na bango batika makini Alidor je t'aime ma copine calme-toi maman ne te fâche pas quand soki na lobi bokilo na loba ntango mosusu okobima mabe na famille na ngai toza sikoyo la coutume ndenge dadi akufa so ngai nalobi na lobango ekosala mabe ngai nakoki kosala likambo ngai moko te nafandisi famille na ngai mobimba batete full option biso nyonso alongwi na poto alobi papa ngai nakoya afa yokamata décision epai ya yibaka ta ngai fo natia makolo na Kinshasa full option yaki awa tete tosololi alors famille teninga et vous te pèsez au pouvoir qui n'a pas ça là il doit continuer avec la famille alors il y a Marie Jeanne le bango parce que dans le biango ça va bien merci tata na ipoku bakata oza mosi baba ya na mbako apisa mbangwa mingi toyoka na maso ibota na elia mpenza mbongo amina ampelota bajaba umbabiloko toloba te mpa wana yo bongisa nde bango kobongisa kasi lokola o na biso akei tokotika ya te yo maka mona kina lilaka ozaki kolobaka bato bino baboti te bino boye kasi na lilaka wana na telemaki baby sate baby sonde to telema jeu diga ajo bongisa kaya sika mobeko eza mobeko na lilaka wana libota na bango pere ajumo kano te yo moyi okende zate uzana bano kuti bana bako kende wapi uza wana na tata yo kanga uza papa bokilo ngala za mwasa mwa utabongisa uzali mama atana lena te dia bon lubana yo te yo moyi okende ezate mpa bato nyonso bakimi yango ministre edi anga ndimi moto oyo akoboya nayebi te mpo na pata na moto nkombo te
biso tu tozalaki wana yo moko mpe tema kasi tata ye yo okojwa moto mosusu te na bomoi na yo obetata tata yo na ye okozala kolalaka na sambe wana oyo kozalaki na dadi ngai moko mpe naboyi te mpo eza biso toza mibeko na ngai ya nani mibeko ngai mpe nalandi mibeko na bango biso epai na biso mpe esamaka kasi oyo mibeko ekute epai ya batata yo na ye na pokwa sambo moko ngai mpe nandimi na ngai mbanda nandimi na ngai te yo mbanda na ngai kasi tojoka bolo bendako kasi yo mokolo oyo te na mposo moko akobanda nanu mekolo lokolo otikaki boye mwa malili yo moko ozolaka na ye te sanja mobimba. Est-ce que makambo mibale oza normal mobali nanga poso mibale na sa mabele likambo bino obengi nga tovanda tosolola afamille soki mabe ezali tosalanaki tolimbisana sikoyo eyani makambo oyo olobi mpo nga nasangana na oyo aza mokilo na nanga mama mibeko yango wana ti yo kuboya mibeko ndenge ozala wana ozotambolaka na botutu mposo mibale yo toza mpe na dade esika moko motu so aza kufi mama akufi te libobi wana eza na yo ye ajwa na ye ngala ndimi nazwa na ngai libabe yango eloko bo omoni eloko esuka kaka esuka kaka borepete yango lisusu me osala mikolo mibale fo répondre biso lelo mokolo liboso lobi mokolo suka ndenge mibeko lobi po fo pesa biso réponse opesa biso eyano yo opesa biso eyano mpe otombwi madame songa yo landa ye nanu na samba landa ye na samba mama okanga samba te namoni yo amatanga usimba yepe mwana maka yo mukulu sika yo landa ye na samba saka meke bango limba kamatilanga kana bimbola ye penda kau yengala sa dadite yo buka ye bongo yalingi yo bota te yalingi ya bota biso bana mususu te yo likambo nini mama nayo bano bemi bale mpama tata monsieur Jobat bongo saka boy yako za nanda ko njambe kao osali suis 1 heure de temps au téléma awa chambre zali oko vanda la chambre te okomi debout makanzi rien maman présence na biso et le belo elo ote vraiment maman on dit quelque chose non maman okanisaka papa nazokanisa ye makasi okanisa ye makasi nazomiyeba te loni nga na miluka ye na vie na nga yo kasi pota ya papa na bino oyo ezokisa oyo azokisa nga na motema pota ndeko osila te ntango mama na nga akufaki to tata na nga akufaki nalelaki esibi me ya dadi naomone na mandoto ya dadi nazotambola nazomone naotika kobosana ya dadi te ole navanda mpe na pe baniangala kata ya bapara na ye oyo nga nabima na tata wana mobali ndenge kutimi eza mpe na kati ya bandoto na nga nazomona namoni ondike dadi azoya mpo nga na ye tosangana mpa namoni ntongo nakobouge dadi yo sokufa eske tokosangana na pouf namoni elongo ya tata ngo donc nazwaki problème evanda ye mosika nabemi problème na ndako donc nazwaki na nga problème bana nga problème ezalaki nango mosika nga mo nazwi problème na ye nango biso makambo wana mama nango ebiso makambo kofu bima na koko nango ebiso makambo wana mama ba 25 réunion première réunion deuxième réunion non yebisa bino te cette fois-ci naokoka esu te bapongi na nga eyasu bien te namo ndike nakomi okrake naolala te nakoka su kosupporte kovivre na ndako te nayesi bango bakite ndako ubie nga ubie bango nakoka so supporte te naolala te nalalaka lisusu te
bango baza loka bapaya biso nde bakolo ndako biso oyo okite mpona bango na ndeni mama bango nde bakende so esimbi te bakei eluli ne ezanga mpo bakende kasi matanga apesa esili nango Maman, on a pu commencer à tout passer. Maman, je n'en peux plus, maman. Maman, on a commencé à tout passer, maman. Maman. Maman, kaki nyoso karayo mama so tika na tika kino bata mboko batika bavanda na bona ndo na maman nini zwaka yo maman ezaki nini yango ezalaki nini yango ke kozwela bango mpo baya awa esala nini ta makambo nyonso to ekomi kaka papa na mino oli ayebisanga mpe vérité ayebisanga vérité te opesa faute na moto asa profite liwa papa ndenge maso na okanisa nde papa na biso akufaka boye na comprena liwa wana te accident wana nga na comprenne maman quoi maman kotika biso te maman non eloko esalama te mama tiens bon s'il te plaît maman pardon so moyen ezali maman neyebi te maman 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 so tozokoka na biso te maman totikela na biso bango au nom de Jésus maman tala maman pardon maman de pleurer tokende biso pardon totikela bango ndako efela kendo quoi maman oyo kokufa maman tu vas mourir maman oyo kokufa maman zobela te qu'est-ce qui se passe maman il on est continue encore hein mukongo toza bokite mama efela mama nga naki okangisa biloko tokende mama non mama nga nazokoka so te mama te ça va passer. Maman, ça va passer, maman, t'okende. Non, maman, t'okende, pardon. Attends, yo, mon princesse, pourquoi on s'en est le kaboye, maman? Tu sais combien tu m'as stressé? On a vu que papa a sali crise kuna quoi dépense là. Papa Jacques, avec tout le respect que je te dois, est-ce que Boye Bandi Boyana, on va préparer un matin? Non, nous sommes préparés, princesse. Non. Nous sommes préparés. Coquette. Coquette. Laisse. Mais tu as la place, il n'a pas de parents, on a ouvert la bague comme Moulaï et directement si bêtement comme ça, il s'en va préparer un matin. D'accord, maman, nous comprenons. Papa Jacques, on a comprendre très bien. Pas comme on m'a traité Nanda Koussou, Malé Coquette à lobby n'importe quoi. Pas comme on gagne l'anga. Oui, il a compris que il faut qu'il y ait l'euro caïbi. Mais ça problème, c'est bon déjà. Ada maman n'a gâté, maman si la maman n'a gâté. Parce que bino moko boni, maman Coquette, s'il vous plaît. On a coûté maman t'es dans ben coquette parce que comment on les a coquette. Tata na longo li obaki si Jacques. Boniko, bosen bambulo. Ozomuna Jacques te. Mukolanda ça l'endio. Tu t'appelles oya nanda kune. Et ça problème t'es merci beaucoup qu'on n'a pas su beaucoup singaï. Maman si ça fait trop mal ngalinga. Non je comprends que ça n'a pas été princesse. Kanisa ngani oza ko matela ngana nzoto lokola dikako amuke na nzoto mwana fois kaka ya sila. Makanisi opona ni. OK, je comprends. Que tu linga kayo toujours. Na comprendre qu'il y a déjà des marques qui t'a maltraité. Na comprendre azolo banga ya libanda oui. Coquette. Au juste qu'est-ce qu'il y a? Si là, c'est quoi ça? Bimana. Voilà, il a va tata na mwana, nga to fana na couple na mwana. Mais pourquoi ça? Bimana. Maman qui na zakaka. Coquette, on a to pousser na. Tellement. Mais tellement les Camerounais Nico. Dans le but tellement non, c'est ma maison. Mais ça les Camerounais Coquette. Il le quoi balobi non tata na wazate maman na wazate comment ça? Boni boyko. Les amis moi na ngai mo ya bino ni kombo. Okosani bambula nyonso. Yo zo kitutu awati. Yaya pakola ma ya pondu. Maman na wazake kwa chango. Ozo continuer ka. Bima la cuisine na ngate bima. Ah, na kokende wapi ngai? Bima. Bima. Azana stress la taille azanga mobali mibali neka bato ba moto bakata ba chenel ba moto ba portable ba pesa ka lelo ko nyozo banga ine wana ngamo na sambusie na za yane na sambusie na bimise na itali
Et ça joue comme ça là. Oh, princesse. Ngai moko maman na yo princesse na lobi na zo reconnaître ma belle ngai. Na zo senga bolimi. Ko landa o coquette azulu bate. Yo mona combien de fois ndenge na bengana kai. Moni mutu na vifo yo ka soni. Ya za na soni te ko bengani na tongo na pokwa zongi. Nzala. Utambisa batu, usisa batu dignité. So yo ni misanga ite buminga. Laisse répéter les sous. Maman Sila, c'est pas un problème. Okoli nanda ko princesse. Ngala za mama Sila te. Naza mama. Aza mama. Okumutia Sila. Okoli nanda ko. Okumutia Sila. Na mabena ngana zo senga bolimbisi. Okomi grande fille. Ah. Kafuka. Non, même Reste ici. Na ningi papa kamaka te ndako mezali. Pourquoi? Ozo ke lukani ne ko. Soki likambo ezali. Nana lembi ah. Nana yebisaki obima awa ndako. Papa, je t'ai stressé. Bien sûr. Il choqué makasi papa. Depuis tant on a n'a quoi apprendre que vous savez parents n'a ça fait trop mal. Solo na ye. Solo na ye bana. Pourquoi attaquer sous beauté ça qui na stress? Maman si nanga ni bisi nanga. Kana za mama si la tena za mama. Otasi. Maman. Ni bisi nanga bimiza on problème te. Boza bato bovanda nga bokokoli ngai te. Toza bato te. Toza baboti na yo. Toza bato te. Pardon mingi. Mwana za mutaluma kumlokola mbwa sakatisi. Donc on kasika ko zo mukwa ekotambusa kai kolanda ite. Kolanda ite. Bobana marina amzanda kula. Soki alinga yana tongo kakai. Soka ko yana poko kakai. Soka ko zolo ko kule. Soka ko lala. C'est pas là. Na boya tamuninga na yo moko te. Utatenga na yeye zaki. Leki benga yana bibi ya zoba. Leki yake ngo memanga na bateau na ndingi wana. Bateau eza kuzinda na zo mona te. Sulaki madame ndenge tosula ye ngana yo mokolo wana lelo ezali mokolo oyo ya suite ifo pesa ngai mpo bolingo na biso ezala na kimia donc bokilo pardon chéri pesa nga suite malonga osala bien mon amour yo oza bolingo na ngai donc il y a un fond de la motema na yo pour respecter maloba bakoko na biso batika baba nkoko ndi yango batu tusa oyi yango na tout respecter yango bino moka boyo bakate tukubulu batu sala makambo moko oyo makambo lelo faut sala makambo oyo ya kala kala oyo bakoko batika mibeko wana donc yango wana les amis mukolo chéri na ngai ya oyo tuzalwa na isengo tukulia tukumela upesa ngai position na yo na moni bala maboma na mituna bino boza vraiment na maboma na kati ya mituna bino en tout cas nzamba linki vraiment uzofina nani marisha bato yo bafana na bango na mboka kuna so na basanku suso na bokato la na ba village natal ya kati na zui bango na bimisi bango na tie bango sika lumière eza lelo babalu kelinga ozo fiotola pe mbanga na yo okay ko bakengalo kwa mobile nga kufi ngala ke ibima na ye ya mbona ko na yo mto fiotoli mbanga poma na ya moko yuza mayeli te yo kilote na monoko pe na zola na bandoto malamu te makamka mabe do bozo ko na na monite mais beko faut OK ça va ngala respecter faut respecter mais ça va au moins na kata ndako yo na kata ndako so bino bobimite ngane no bima no tike munda yondo ko bima na yebi si so bino bobimi kata ndako merci ngane no tike munda ndama oya mobali na ngande mtaso yo to bota na bota yo bobota ete so ki yo zaki tata allez ngwa wana oya matela na dadi to sama itali yo moni maloba mapena itali yo kamata yango kamata yango yo totanga na yanga to le bisaka titiri yanga te ngai boy ngala bino to kotala kusambwa to kotala bino to kusambwa wana yele te yoba makasi ngala bino nayo nano zo mwasa jeni te olingo meka ne pa olingo yo kelengi na nga kelengi na mto yo kango te yo kakanga sa kufa loba na zwa mususu mena ape na tina ko zo
na fe na tina kozwa te nazolela mobali na nga asalanga mokolo na ye nga azawana soki ya akati boye mokolo na ye ya mokolo boye nini ya mokolo ngai nakoki kozala mokolo mpo naza mosi eske mokolo tikela nga ndako na nga te bino bino osomela bino biye ezonga mboka nayebisi bino tokotala ubie nga ubie bino ozolotanga bandoto bino bandoto tukosoko ye mama ntango nazobombo na ndoto okufi mpe na bomoi ngai mpe ntango najo kata ya mino na bomoi omoni oatali mpota mokolo ezali na mapeka ezali na mapeka nde alobi nga mokolo boye naza mokolo me na kati ngai naza genie ta moto ajopanzaka bato nsango ndoki yango ngai nayebi ndoki te ayebi ndoki te saka bino bakei te ngai nakokende akokenda mpe akenda lokendo twaka pu moso yakenda te buni aikolangoka liongi na ndako oyo ya jokangaka yo mpe obangani okei mba moko mais aza lore akomona akobeta yo pai akobeta yo pai pe Jambe akoki kofungwana akoyiba nga makolo kamata lidusu afungoli akotisinga na kata lidusu na lidusu ya monene wana kenda kubonga kata kata lidusu wana elonga ngeka na ibisa yo princesse oza mwana onga na linga mingi na linga ko makasi depuis bo mwana na yo ozomona balobaka o eleki esa nini eleki tozoloba donc nayebi te nde nakoloba tya motema na yo na kimia donc oyo mpe balobaka nzambe mpenza azala na yo otie nzambe na première position soki otie nzambe na première position makambo nyonso to nga bafingaki nga nga basalaki nga boye balobaki boye mpa na nga eloko moko te maman bijou nakati oyo te nalingaka mama osila makasi na papa Jacques nayebi nga nazalaki na posa te bayebisangaki nazala mwana bango jamais bango moko moto baya koannonce nga message wana epuis nakomona ngo mama leki kokete ezali soki aye awa je te dis lokola ngani nakoma mbanda nde na ndako oyo ata nasali malamu abiju ya mona yango kaka mabe donc nga na ndako nakoma lokola mbanda na ye mo boye koyebisanga makambo boye kokete aza mama leki na yo babi mwana oyo balingaka mingi ye nde moto banyokolaka konyokola yango ya mabe te oyo soki mpe oyebi ke mama sili alinga yo papa Jacques alinga yo makasi soki ezali ke baolinga yo te otyaka belo na motu te oza na telefone bien te oza na bilamba te mais wana eza kaka mama na yo mama coquette tanti na yo eza noka baanimation na famille ndenge ezalaka po ani baloba basani soki eningani ata kuta yango sani mbele pasuki jamais okoka bwana singa famille ata ekondi jamais okomona yango ekatani pour dire que mama Sila na papa Jacques baza baparent na yo oyo elobamaki po esengai nango kaka elobama po omoni mpe princesse quelque part eza pasi ozomona oleke oyoka pa mutu mosusu olingi kaka ozonga kaka mpa na bango ke papa pourkui boyebisaki nga te mama tanti ntango bango moko bazoki courage ya koyebisa yo mpo na ndimi teke bata libanda soit lobaka mpo camarade na yo marina ayebi yango nayebi te soki okobetela bato mosusu donc eza yango mpe important te ya kobetela bato toni mpo tout le monde ayebi ke oza mwana ya papa Jacques oza mwana ya mama Sila Bisala eloko kaka nga na ngai nasenga yo pardon tia motema na pio melama ya pio tia na nzambe na yo liboso tia nzambe na yo liboso kozala na baregret te mama na nga aza wapi papa na nga aza wapi te mama na yo Sila papa na yo Jacques ozomona eza pasi mete osala ndeni mwana ngai merci beaucoup maman Bijou.
merci beaucoup. Maintenant, je vais aller à la parole. Déjà passé. Donc, nalingi ozala ndenge ozalaka ambiance na ndako na bino chambre na yo salon na yo bakamarade ya papa na yo bakamarade ya mama po changer na eloko moko te parce que okende wapi ok ça va na sepele nalingi soko du poni obengi Natasha Ntingi bati toza awa naza na mokoto te osoko di bilamba na biso eza wapi non tout na bilamba na biso eza wapi na chambre ba valise na biso eza te toke libanda wapi eza libanda tisa na chambre toke libanda bilamba ngo butika wana ba pese ba kentia kwa na tumba ki bilamba pese kitiko na ndako pese kitiko ngo bote na ngo ko sele nini na tumba ki bilamba wana ndako lola koko basanga na ngako bisanga te kotumi basanga na ngako koko yebi sanga jana yona ni lela nvese ona ona takazaya Je suis là pour ça, tu m'as appelé, tu m'as dit que tu as des choses à me dire. Vous savez, je comprends que monsieur est dans l'envoûtement. Si tu as quelque chose où ils allaient vraiment la valeur, vous voulez que ce que vous perdez. Je comprends déjà qu'il peut me dire comment vous êtes dans l'envoûtement parce que je perds. Je te respecte tellement, Bon, bref, la scène pardon. Souris. Mon bali, nous sommes en close en bas des fonds. Il y a qui m'a bien ma casse. Je comprends, non, on a quitté ici. Mais quand on est au milieu, même si on est dans zone à la concentration, on va bien mon tout. Non? Ok. Bon. Je vous en supplie, s'il te plaît. Non. La bonne de Dieu. La lingakayo makasi. Bazou, amsusu, au monde a pour ça, chaque femme est la plus heureuse
trouve la plus belle au monde. Quand elle tombe sur un homme qui connaît sa valeur. Et toi, tu ne connais pas ma valeur. Nakame parce que Fukami, maître et puis ma Fukamaka. Fukami, oh. C'est juste pour te demander pardon. Oh, qu'est-ce qui prouve que tu as changé? Bonjour, Raïs. Je souhaite. Ça va louage. Ana yale, navali kabwe, babeti porte. Yana o ana yale ya Londres. Oh, lipoka bimia o tala basashi. Yo penza taba boya ka mutu, o taba boya ka mutu. Na tambo na ndaku no kala na yolonzo ka ne bolongwa. Wana yana yale mtakoti. Ana ayeki sasa. Yale. Aka uluka biso na ndaku na biso ya yolo kuna ba ebise to longwa na komi awa. Yana yale alandinga ngabi babeti porte. Aza wapi kasi? Aza na kisasa kasi. Mais côté ni ninga na kene na ngayo zo comprendre nga pété té. N'est-ce plutôt ka isika ane yale za na flat kuna pa pema. Na OK, ya perika Londres na. Kasi esila na bata moto. Olongoli enveloppe moko na tsaki na se ya oreiller. Enveloppe ni ngala monitor yebisinga to za ina enveloppe. Tu dis vrai? Oh. Ndo enveloppe ni ngala monitor. Yo za kina enveloppe. Na tsaki enveloppe na se ya oreiller na zo loba na za clair. Izina ni toto ja ko. L'argent. Oh, l'argent ni ngala monitor. Laisse ça. Laisse ça. Princesse. Eh, benga. Princesse. Hein? Où téléphone là? Téléphone là ça. Na yebi déjà le téléphone au yusu ko tala ngala o yeba ni. Princesse. Même est-ce que peut-être que tu l'as vu sortir au moins qu'il n'a pas dit. Quand il a la chambre de son tour, il t'a ça dit chambre. Azate mon nom. Ah? Na balcon azate. Chambre ne bezo yokanga. Azara zoka bisiki makacho beti porte. Elongo azate bezo yokanga. Azate changé. Na ko yeba ndenge ni papa téléphone ya bali kuma na papa. Ça les cartons ngeni. Ada, eloko bomba aizate. Raïs. Non, c'est ton ami. Donc, à Fukami, pardon par rapport à ma bêtise, non, c'est qu'il a fait passer. Vous savez que Fukami, c'était Mimi, c'est les locaux. C'est un même. Donc, preuve d'amour, approuvé qu'elle n'a pas eu. Ah, mais maintenant, on m'a bon l'écolo. Oui, attends, là. Oui, parce que moi, je suis entré ici, tu fais semblant ça pour pas je dors au Fukami. Alors, tu peux toucher si tu m'aimes, de vrai. So salifière, on a ça va t'aimer ça. Au niveau de mon la monsieur. Ok. Mais moi. Enfin, tu n'as pas j'allais mieux. Vas-y, touche. La peine à mon côté là, si tu joues, mais habitué à changer de position. Ok. Bravo. Maintenant, c'est mon tour. Ouais. Fais-toi ça pour pas. Quoi ça sur ça pour pas? C'est moi le chef maintenant. Souris. Allez, viens taper là, on a gagné. On a gagné. Quand même, c'est... Oui, comme ça, bateau, s'il te plaît, donne-moi. Non. Si tu prends ça après, il va me tuer. Et tu le connais bien. Non, il va pas faire ça. Il sourit. Non. Alors moi, je vous laisse. Viens te mettre. Souris, je vous laisse. Non, il va rien faire. Il m'a déjà demandé pardon et puis... Ouais. Oh, tu vas où? Si écoutez un gars. Raïs, s'il te plaît, une minute. Non, ça y est. Je suis sur le camion, ok. Chia. Le coco? S'il te plaît. Au sang de l'hôtel, souris ça. Son mec au Fukama, son mec souris. Je fais des La vie, hein? Oh, ok. Bon, vous avez combien? Oui, mais c'est ça. Est-ce qu'il y a un bon collectif? Ça va pour les apparemment, il faisait aux gens. Portugais au camp. Pardon? Apparemment, il faisait aux gens à garder la princesse. Chambre les appelés. Pour na fungo la quitter, tant on a sobeta porte qui. La chambre n'est. Ça. Non. Ça n'est. Isaïe. Mais il peut poser ses lots, maman. Il est là, maman. Il est là, maman. Dans sa chambre, il n'y a rien à charger. Coupe à peine, non, pas mais il y a mon carreau de mona.
Mais tu étais aussi là, tu étais où? Mais toi-même tu étais où? Comment est-ce qu'on a saqué dans oui, bah n'engagez. De moi là, c'est moi, ils sont là où t'es? Na on a ngazino on a sali chambre ton nga saka chambre mais quelle imprudence coquette, quelle imprudence. Na koyeba ningi papa soko za na mama na za mama na ta mama na za nzoto awa oye na mama pesa nga na tala saki mbongo za za ndako mbongo za ya collectif ya ba maître avocat sikono kusuka mbongo ya bato princesse mbongo ya bato kusuka tika na na princesse za lobo etam sanga tous les gens du pont comme tout le comité moi na na été ya princesse abimaka kendaka na vie na yake na basho akendaka ke yatiki biloko eza totya mwana évidence princesse ayibimbo siko princesse abosana ke loko donga yaki ne pas joie loko donga asongi na ke loko akeni tout ce qu'on limbi sala ke makambo nyonso oye c'est ko ko makambo lobaka te ko lobaka ko lobaka bongo wana te ko tika na biloko donga mwana oyo mboka ngolo bi atika na ko lobaka na biloko donga mon sapo sana moni Raté na vie na ngai que nga un jour nakokolala na chantier mama liki na ngai efela mama efela yebi vie de luxe mama efela elali na se na mabele mama nyonso kaliko na yo Maman, soki mukolo wana otunaka ta conseil mama soki ovanisaka ta biso oyebisa biso likambo olinga kosala me lelo toza na balabala te mama bakoko oyo okenda komemela biso so mpe banani mama nayebi te mama mama ta place tosi retrouve mama tozangi esika ovanda tokimi ndako na biso moko mama babengani biso te me tokimi esalenga ya kalolo kumanyoko onga nasalaki kalolo kumanyoko nazomipesa foti epa na nga moko te bato balinga kosala likambo sa bainforme mobali na bango nakutana na bango na ndote ya bango likambo nyonso so olingi osala informe mobali no tunata bana na yo tunata ide nga salon nga mama mobimba nala na bana nga na chantier na koti 0h 1h 5h tobimi toyi kovanda na balabala mpe mokolo nga nazobima na ndako na ngai ide te ata ya kokanga biloko na ngai nyonso kozwa biloko na nga valeur nabima nango nani yango avogaki ngai mama kandi ozoloba moto azolanda o na mopanga soki pene nini komongo nayebi te mama kandi yokimisa biso boye mama efela telema tokesenga mbongo telema toke kokosa ta tozoluka monga transport so mpe tokosa nini tozwaka eloko tosomba tolia efela telema mama zele biso toya mama maloko ya ndoto mama vie ebaskulaka na nzimi efela na ndoye biso nini eleki na nga efela biso kande toza libanda ozwa lipako boteka bosoma wana bosomba nango eloko efela tema toke kosenga mama tika nao mama tika te eloko avaler okoza nango mama tika ta tala ata souvenir mama tala ata souvenir problème eza te bosoma yango ka lipapa mobala ya simple ozwi oboteki zo courage te okozwa ndenge nini ya toke kosenga mbongo oza mawa te efela chasse ya mai bosoma yanga lipapa moko bosomi chasse ya mai de chasse ya mai bozotambusa malene mama na préféré na kosa atake nazangi mwa transport oke so mpe njili so mpe wapi mama mama nga naoteka mai te mama naoteka mai te naoteka mai te simba te
Soko Monique, au sepel ko sabonga moko pe na salaka. Attention na uti na koluka na kozonga na kuti sante na kosala. Soko lembi na yo kosala te ko miboma mukongo na yo te koma mukongo batala po lobita moko bala e koma ke nga mukongo batala ozoko ka soko satisfaire ndako. Esila ki etsabe kama ko mama na lata ngali mbanda. Naza komona kati na mataba na ngai kaka na kudefata na mutiko kwa na na kina kudefa na defata boye bakandi na osalela mama sali boye pona nini efela leki nanga manda koyebisa o efela konéglige mutu te na vie epela ta place tosuki epela biso tozangi ndako nani akoyeba epela nani akoyeba na ndako monene tozalaki nango epela ta lelo leki nanga lelo naolaa na banzete epela soki yo lingo osala mosalawa ezali te bo soki opesi boloko jwa boroti osali mosala kodama olandi ebakata esika aza kuna na ilongo na ye oke kosalaka mosala awa molokota na biso ezata ba ifoku akosalaka mosala nyonso biso tokopesa yango bongo tolia te tokende kobokola bato na mboka te tozwa mbongo tokosala nalobi nabakisa moke na likambo olobi maisha oza mwasi ya moyeli